Washington epesi losako na mokanda ya ba experts ya ONU mpo na bobomi bozali kosalama na ekolo Congo democratique. Washington esengi na batomboki ba M23 mpe basimba mandoki banso ba RDC kotika bitumba mpe kokutana masolo na mbulamatari. Rwanda nde elongola basoda ba yango na ekolo Congo democratique mpe etika kopesa maboko na M23 eye efundami na mbeba mingi lokola kozwa basi na makasi, mpe Kinshasa nde esukisa boyokani na yango na mangomba ya bapaya lokola FDLR. Washington esengi bikolo binso bitia ba ADF bo lingomba ya badongolo meso lokola yango esali. Union européenne elongoli etumbu likolo na Kalev Mutondo, mokambi ya kala ya misala ya bokengi na RDC ANR, mpe Emmanuel Ramazani Shadary, kalaka mokambi ya PPRD. Bakonzi babale baye bapesamaki etumbu mpo na kopekisaka maponami malingaki kosalama na 2016. Likama lya bozangi bilei bisengeli likomi makasi na ekolo Congo democratique, ekebisi PAM, linaka lya ONU mpo na bilei.